Sibonation et Ali Sibonation. Oh, babengi corruption et Ali corruption. Soko ba yebisi nanga. Longola Raphaël. Ato kokisi nyonso. Ba koluke sika moko lokasa na yeza ya kotoboka moketo bango ba toboli yango ba longolio. Kabila moto akopona bato ba okena mapona. Sika ba longo esami ba di banga pona na soyete poane. Kasi to sa bozo bate ya kokboya mapona. Soko toboyi mapona mi. Moko na kati na biso opposition akokenda na Kabila ba koluba to sai mapona mi yango. congodialogue.com Congo ma solo avec Congo dialogue Congo ko solo là makamba danger di congodialogue.com. Bonjour mon amboka Mike Mokeba Mbote ndeko Raphaël candidat député ba écarté ote te ngai te na biki na ebité ba okelinga ma we oyebi bango esa lokola tango toki bana ba benga ngo edui nga na biki ba okelinga ma wa na ebité ba ninga mosusu Bakoui si bango nanko, le quoi Jean-Pierre Bemba Gombo, le quoi la Adolphe Mouzito, le quoi la paix Wouto Kala, Moïse Katumbi. Alors, Lélo d'abord, lecture nous au sali d'abord na invalidation et ba candidat au basali, Lélo na tongo na 1h du matin. Lecture nous d'abord au sali sur ba candidat au ba invalidé. Ndeko, na lobi na we zali pas si pe mawa. Nanjela ya mi beko. Et tumbo de tumbo na kati ya mibeko e akana kombo na yango oyoki ngai ndeko lokola babi et tumbo babi subonation ezali subonation so babi corruption na nzia mibeko corruption ezali corruption yo toma luwa kakuna na babala pa ovanda kana babala okunda na GB soko na sosimat na balabala na yo okoyi koloba na bilenge na ndenge ya yo lobaka te sibonation ezali lokola corruption na nzela mibeko te na nzela mibeko sibonation ezali sibonation na kopesa yo ndakisa bakoyi koboma moto moto songolo abomi moninga kasi na koboma moto na nzela mibeko ekozala bitumo misato Na benzami beko soba boi moto bako bate oya bomi asali assassinat. Assassinat za kandeni tango lenge la ki koboma moto kanaki yango. Loko na okani moto luki yete okwe koboma ye wana bako benga yango assassinat. Soko batomi bale bako bunda moko adwi kanda adwi mbele ya tubi moninga akufi wana bako benga yango maître. Po olenge la ki yango te. Na kanda nde obomiye. Soki lelo yo zali mokonzi ya masuwa. Obosa ni kokanga ekuke ya masuwa. Ma yekoti na masuwa bato bakufi. Obomi bato. Me bako funda yo tete babite maître to asesina. Bako benga ngona nzami mibeko homicide involontaire. Omoni na nyonzo misato moto akufi to bato bakufi. Kasi na moko na nzami mibeko ezali na kombo na yango. Okoki kosangisa yango te. Oyoki ngai sibonation e ali sibonation. Oh babengi corruption ezali corruption okoyi koloba te kelasi ba mosu batangi ana komona bango batata minene na mituna so bongo ya bango ya malamu sibonation basangisa yango na corruption osangisa yango te nde na pesi yo ndakisa oh ya liboso na yebisio ya mibale omoni wapi ah babi mosusu bakamati balongoli ye kombo na Adolphe Mouzito Omoni wapi moto aye atie te po abunda na ngwende tali tata mokonzi. Atie na kombo ya lingomba na ye irep. Palu aye atie peo ya moto na ye na kombo ya palu gizenga. Sima bato a palu ba ye kwa babate, ye alongwa na nepa na biso te azakati lelo na lingomba na biso. Bino yo tato yo konde inanga, tata konde inanga, lepte soko ko yo ka tata. Mokanda o na simbi na maboko konde ya anango. Oye ezali mokanda nini tango Mouzito amoni te ya kokota na etumba oye etali ya ngwende ya tata mokonji akomeli palu palo bate na longwe pa na bino bango lokwa bazaki na makanisi mabe baboyi koyamba mokanda ya Mouzito yepe lokwa atanga kelasi ya maele aye kotinda oyo babengaka huissier de justice moto na bula matari ake kotika mokanda oyo na palu mokanda yango oyo nanga ozala mokanda oyo oyo mokanda ezolo bate Mbuta mutu Adolphe Mouzito alongwa na palu. Sika yoko benga yango conflit d'intérêt na kati na ye na parti politique na ye. Conflit d'intérêt yango yalikambo nini o yo moni. Awe zalite soko ba yebisi nanga. Longola Raphaël. Ato kokisi nyonso.
bako luke sika moko lokasa na yo za ya kotoboka moketo bango batoboli yango balongoli yo mkabila moto ako pona bato ba okena mapono sokwa moni yo asepela kana yo oyembe la kaye kabila totondi yo na inote kabila nano posa no esita bia tiani ye tango bako lo makama mibeko na pesa onda kisa moko tala bo joba ya bokonjo ebimi sika balongoli sa imba di banga pona na soete pwani. Il y a comme ça, Thomas et Yambo, le gouvernement. Bato ma belle élite, il y a l'ongo congolais, il y a comme un belge. Tant que moi, Zuit, Sami Badi Bangabi, dans la zone ici, il y a congolais. Si quoi, Zou, Nanga, Zuit, soit l'ongo, il y a tout Nanga ici. Si ma zone ici est congolais, il y a mis sur la Nanga. Tout Nanga, Bozoba ya bokonzi, Oyo, et comme il y a souka. Ndeko pas si Tozali, na yango, Namboko, Yebaka, Yango, Telelo. Kabila ako banda tende ye moto azali bula matari oyo yako kanisa yango ko salama yango loko zopo mamboko yo alo na tobika kalikambo ya Sami Badi bangebi misi bango ba soni bolo bakite bozungi si kongomani est-ce que ça a problème après négociation na régime de comme ramo koko so bipo bango nyo sezaka bato bazalaka et puis lelo ba de ko bokonje e kanaka moto nyo so ndeko bato mosubo aussi baboma ya sakini ya saka bango mosala hein. Bango soko koebisa bango te bokonjisa bino komi na suka soko ebisi bango te kanya keleki bayimboka bako nyokwama bango bako bimisa makoki otopesa bango pona kosala musabula bula matari yango ekoma makoki po banyokola kabiso na yango. Alors, tout le bas, Kamoko similaire, tout mais ko analyser un peu hein, entre nous, Kamoko similaire, il y a Kinké. Oh, il est postulé, il a été en cas de majorité, il a été membre de la signe de la FCC. Pourquoi il y a un cas de conflit d'intérêts s'est posé? Mais pourquoi est-ce que. Dans le lobby, il y a un déco, et le gars qui a été en Kabila a été en Boulamatari. Oh, il y a un canisi, il y a un gros salam. C'est bon, il y a un lobby dans le lobby. Si on a un lobby, il y a un lobby qui a été en train de se. Eza oyo tabi ah yo sakana kananga mingi yo moto yo babenga ko mozito sikana zuyo longola li longola abaluki abaluki eh na bosa na ki mosusu nani oyo Jean Pierre benka longola ngani ye balongoli ezali tena nzela ya mibeko nzela mibeko na tuna makambo ya mibeko yo za mopandisa ngo soko kute na Kabila tune langa Kabila ye moto ko batesiko azo bundela mibeko ya mboka tuna Kabila abimisa Gedeon Kyungu na Zamba boni boni moto oya bomaka bato afongoli ba mabumwa ba mama na Jemi bana bakufi moko musuto mona eba bimisi ba ko yembele njembo papa Gedeon Kyungu pe alati lambane lunga Kabila tuna ni Kabila te ye moto abinga ina ali abapona ko bate mibeko tuna ni ye basambisa ga Gedeon Kyungu bakateli ye etumu ya boloko ya liwa o babinga lokota li français peine capitale akimi boloko abomisi bato na mokolo ko kima boloko moko mosusu lokwa Kabila ya azali suka peli bandela abi ngai na lingi sute moto wana bakangai ye wana bimati wana bato walobela ngo likambo ya somo moto abomi bato pe mabeo asali babenga ngo na nzela mibeko crime imprescriptible soko osali yango ata mibwele ki kama mitano soko nano kufite bako kangayo bako sambisa yo Kabila tika yete nzela ya mibeko ko lobawa na lobine loko ko boma mboka ezalite tozana mokonzi moko ako banza te bula matale ezalingaye soko na lamuki na lokola mwasi bobiki soko mokwana na lamuki na lokola mobali pasi za bine bandi yango wana. Alors, Tosolwa Makambo, Ezali à conférence de presse, Oyo, candidat à la présidentielle, Oba invalidé, Adolphe Mouzitu, ancien premier ministre, Alobi Natongo Alelo, Alobi que Ezali plan moko ya koluka ko invalidé, Batounion so à la fois, te moko, bazo invalidé, bango. Est-ce que vous pensez que, na révélation à Sali Oyo, est-ce que l'opposition vraiment des grès, hein, de bon sens, est-ce qu'il y a participé vraiment à l'élection? Ndeko likambo ya mapono mimo tuno tuninga eza motuna moko makasi ekobeti sangai libaku na makaniso ya ngai na sina luba yango toko kiko kenda nzela nyonso kasi tosa bozo bate ya kokboya mapono soko toboi mapono mi moko na kati na biso opposition akokenda na Kabila bakoloba tosa mapono mi yango pe sima bako ya kwebisa biso botumba mboka te beya bebovana na Kabila boyokana ndeko esengeli tokenda maponomi etumbe yali to bundande poto za maponomi na pole obabi election transparente kasi soko bosali bozoba ya kobima la maponomi yango wana esika bango bakosepela
na lobina yo tala mbuta muto Etienne Tshisekedi na mobu 2006 aboya okwenda maponon emesake ndaka Kabila joka bokonji asaka mibu mitano toke baneloko wana esika bako linga ba me mabiso yango wana soko lelo yo boy maponon 2011 akenda ki même chose olobi na 2011 akenda ki même chose oye le kito sali et pesa biso maele poto e bakokanga moyi ba batoyo to mile la tele kwa basi poto yebite bako luka koyiba to milengela poto kanga moyibi na bango to luka bato bako benga ba témoin to panza bango sika nyoso sika soko lo bindengwa ngo babu to kende suma ponomite soko to keima ponomite Kabila kosesa maponomi moko akozanga tena kati na biso oya kobima monguna akei na ngambo tango ba sama ponomine ba bisi bino ah ba sema ponomie sika soko bobite to keima ponomite tango bango ba sesa maponomina ko sima nango maele na biso kozani toko sani sima na yango to lobi le loto keima ponomite nanga kamati ya mebiso maponomina ko ndambo ya bayimbo ka bakei sima nango yo na ngai yo to boya ki maponomi toko sani Alors parlons de communiquer aux alaki conjoints y a opposition Lobina Boutou, une absence remarquable à Vital Kamerhe. Votre impression et puis na ce qui s'est dit sur les réseaux sociaux. Tenga na makambo ba réseaux sociaux na ngo te makambo na ko bisa Vital Kamerhe. Toko luka bomoko. Namoni lobby abimi. Abi muzito azaite. Te namoni abi te boni te muzito a moto opposition te nde na yoki pa bato. Nga landi akwe pa na yete ba bite ba komine ngwana. Nako ebisabe Vital Kamerhe kamoko tango azai ko tambola pona ko sangisa ba yo opposition ayaki pa muzito te ye moko tango azai ko tambola po ba yo opposition ba sangana tango ba luka ba sa ba regroupement awali ka ba candidature communauté tango Kamerhe ko tambola ko kende na banda ko ya baninga opposition po ba sangana ba sa liboke moko tango ba ko luka ba sa regroupement ayaki pa moninga le muzito te tango yaki wana yake pa moto majorité to yake pa moto opposition dikambo be yo moko sali yo moko be na kimokolo na yo si ma mikomi bale okwa babite ngulu asandi pa lie bile te mawa mingi mais à chaque fois ça a toujours virage la dernière virage makambo ko maraboye on se souvient encore na histoire est-ce que il est grand temps peut-être na ce qui lelo opposition il faut sa candidature commune Vital Kamerhe est-ce que il est grand temps ya ko traiter avec beaucoup de délicatesse vraiment choana te Na moni asali mbeba nga na lobby ya wandenge na ko kanisa banda ta koloka biso akotonga nisima. Pona tuni be ye moko ami tuna. Ayaka e pa yande ko na mozi totote. Tango wa ko tambo ya ko ne pa ba yi opposition. Motuna na tuni yango. Sika soka ba mosuba ba ite mbebe za makasi senga itoka bwana. E ko pesa nga pasi ya motema. Pona sika to na posa bo moko. Kasi bo moko wana e ko senga pe moko moko na biso atambola alima. Yepe Vital Kamerhe aza na alima. Oyoki ngai bomoko elingolo batete tondi manyoso ya mabemo ninga kosala. Na banza awa bato ninga balobi akotonga sima po boyoka neza na kati na biso. Et comment vous appréciez réaction ya Moïse Katumbi et aujourd'hui il s'est dit a Nzimi quand même amitié a pembeni po na ba intérêt aux alia ya kati ya bato ebele. Po eza deuxième fois lors ya dialogue na lobi na yo nabi moi mobali oyo. A motema monene. A komi bosa na pona Congo. Na lobi na mbala liboso alobaka na Senko. Ata batie kombo na ngai te bocha linzaka bokendani. Sika liboso te nanga kata makambo ya sa alobaki na tongo. Abina kopesa makasi na nga to na fachi to na bemba. Ami bosani pona Congo. Ya likambo moko ya motuya ya monene. Komi boma, komi bosa na pona Congo. Na pesi ye longonya. Na lobi ezanda ki sa monene. Sika na lobi boe. Na ebite bato bakosika kuna ba réseaux sociaux bakofinga ngai na sengi bango bo bao nyoso ba nga Katumbi to bafinga kae bo bomba na bandako na biona basuku na bino bo betela niye maboko aseli kamonene na lobi na bino te bo sango na balabala boko yoka soni bo bomba na bandako pe bo finga ngai te na ko senga bingo ngo na bolingwa mboka oyo Moïse Katumbi atali sibiso makamba ko finga te moto na moto a bomba na o nyoso alinga Moïse te bomba na na suku e pa na yo ata na sambe to betele maboko ata mwa moke le ba alakisi ndakisa malamo pour na bolingwa Congo 5 ans plus tard elo onyo ko ebisa en 2023 candidat à la présidentielle te oye ko ya lobi nkolo moto ayebi 5 ans plus tard Moïse Katumbi so apostilé et puis oye ko ya lobi nkolo moto ayebi lelo toko bunda pote maponomi etsa na yebite ba imboka soko bandimiko pesa ngai ngwende na kendo vana ke ko vanda
Oyokingai pe nga na ko ebisango na ko kenda motina motinda me baimboka te pone lengi na ko kende na ko ebisa baimboka na keilelo tango mibumi tano ko ya na zonga na tala bango na miso bango ba tala ngai na ko kenda pona sa bango mosa ezate na kenda sima na ko bomba na so amoni bato na kimi bato te na ko kepo sa bango mosa na ko la kabango yango pe na ko yoka bato so ba Nangala na posa tete kimbuta zonga na bokonza kisasa po apo moyi kisasa siko na ko ka donso abo kimbuta seli ngomba na yemo ko to sekwa ya lokutabo ya bomba ina sima na yango na oyo elengo nani oyo mutato kombo nani oyo tala mumengi nande ko na biso ya langa nzembo to ko banza tabunda ka pona mbongwa na nzoka ya moto kabila Jean Gubal ye pa koti na lingomba wana sika na ko ka te kimbuta seli lingomba wana po zonga esusu tete mokonzi ya engumba ya kisasa Galobi kimbuta kimana yo mwe so biso to ba tinda mikuna na ndako wa kimbuta ko sabu ko ako kimanda ko wala ndako pesa kimbuta tika kisasa soko kutana gina ba o ba bengi ba mibobe o ba yake o kabela kabango $200 $300 o pomola ko kisasa soko kutena ba to ko biso miko mibale ko za mingi pona yo na nguma kisasa kenda na yo zo to se kwa na yo kumba misolese tondi banda ko tongami na lingwala awa wana nini bonya wana boulevard church 4 millions de dollars ndako 4 millions de dollars et c'est koki oyoki ngai est-ce que le prochain gouvernement baroki ça peut audit sur de revenir à ya batumisu aujourd'hui est-ce que ça est important vraiment ko, que quand sengela teto yeba misolo ya bulamatari et c'est kendaki wapi basaki nango nini yango wana bako banga balingi mbongwana te pop ba miibi Baba to kanyaka ba pomoli mboka yo banzi moto kwa kimbuta solo bi okundwa mwa moke esika vandi mais au monde c'est kokomona ndenge mboka za kokufati na sina bimisa yango na yala ngone tando yake ndenge ngumba kisasa ebimisaka mbongo kofuta misala na mwasi na kimbuta misala ya lokuta o ya salate $300 $400 e bongo soko lobi okundo lesika emo kwa vandi liwa kasi toko sala yango Merci mesdames et messieurs, to komina suka entretien na biso ya lelo na na mwana mboka Mike Mukebai bongo to kutani prochainement pour une édition mususu. Merci na bande konios balandara biso, merci à Newmana pour na ko permettre biso to zoa élément yo. Merci na bana mboka to kutani prochainement. Au revoir. CongoDialogue.com Il va le faire sans la Francine Ngembe. CongoDialogue.com